Je te pardonne, chérie. Allô, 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 allô. Longo le loko na longo la gloire. Allô, allô. Allô, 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 bokota, bokota. Ngaye, Seigneur Jésus. Stéphane, je travaille. Tu peux arrêter de faire ça. Ah, Seigneur. Dans un sang. Oh là, bon, Stéphane, je travaille, ok? Bon, Stéphane, bon, moi je pars alors. Je pars. Je pars. Allez, calme-toi, je travaille, ok? Ok, merci beaucoup, tu es gentil. Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir, beaucoup. Tu fais des bêtises. Ok, je pars travailler. Moi, je pars travailler. Je pars travailler. Benel, tika dans tika. Tika Benel. Oui, mais que Stéphane nous avant des kimia. Doyen longo. Avant des kimia na bandi kaka a bandi o amata moto. Eh Seigneur. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bokota Benel Mukoko. Na oti matanga ayo yete. Eh. Bokota makambo ezali affaire Mike Kamba ina Peniel. Bokota po makambo lobeza. Omoni lelo ezo. C'est ça Benenga Mbunini. Oso. Ange sol na boîte si ozo so la mabe. Ote ka montre. Na lobi lelo eza ya koinda Nina Kakamba. Donc Benel tika makambo eza ya koloba bokota penza omoni lelo tokomi 120 te oloba te bo partager pour makambo koloba eza ya misette okenda wapi ya Abigail Issa te bo partager Robert faut comme belé makambo eza Pomme poupette, na tia numéro na ocha. Ngaza téléphone moko. Téléphone a bon de la petit frère na pesa téléphone pour tia numéro. Oh, ça ka kaza connexion te. Aza bongo. Gloire. Son guerre te bon partager par maman le beza. Gloire pesa téléphone na tia numéro. Te to comme maintenant 120. Eh, maman le beza penze so quitter so matezo baluka. On y lelo. Non, trop c'est trop quoi? Eh. Oh, blague Nino. Eh, bon partager, non, bon partager, peut-être qu'on m'attend à 50 partages. Benel, et puis que Benel, yo partage à te. Benel, femme insensée. Aux autres dénigrer $750. Ah, maman. C'est pour ça, maman Oscar, c'est pour ça, papa. Nini la Benel. Oh. Tout le monde a capote, le papa mouton à star. Tout au milieu du village, tu peux s'y conseiller de Luki Kimia. Oh, t'es Maramboza. Yanga soyo yebyo no bela na out. Maman to bosse pas. Nabi elle loin mon no bela pour ça. Na bon le teke de regarde. Regarde. Il bosse. Et bon reste ma bien. Te luka lo msomete alo bapisa mai no za mai te luka lo msosota do ka yo de ata yo mina mesa panta baba joking wana nani o iza do ka ikauka bientôt la timona Nina Kakamba Oscar Makese okosi ya okosi mambo eza to comme ata 100 ata 110 na kitikas
Warrior. Lucas est un message. Ton compte à ton côté, tu as 19 personnes. Bon, partagez mon bien à Pierrette N. Coucou. Tous au milieu du village, tous à que tu es par Oyo, tous on ici au thé, tous au milieu du village, après tu peux s'y conseiller. Parce que le Makambo est allé, Bana Bazan la Kati, Batabatissa, ma relation, Bana Bazan la Kati, toi même un sentiment. Oui, tu dois enlever ça parce que tu sens mauvais. Je veux enlever le pyjama. Attends, on va enlever. Oh, c'est trop mauvais. Ça sent trop mauvais. Enlève. Quand tu as bois qu'il y a un maille. Et quand il y a un autre. Déjà, tu as combien de personnes? Tu as 4 personnes. Letty, c'est ma gang depuis Gabon. Makamboza, bon. Mali les airs. Voilà, biso à Kina, niveau Mali, tu vois qu'il y a Kabila qui est un frère, à son service frère. Yaya, bon. Oscar Makies, c'est mon étudiant déjà au bandeau sur ma partie, Priscoto Nekolo. 750, on a eza pour na débana. États-Unis et France, naza contre frère Mike T, na koloba pe kota Peniel, mais le quoi yom to bandi da ko attaquer Peniel, na banda na yo. Doit passer un téléphone dans notre numéro. Le loza méga. Oui, to bandeza boy. Peniel na Mike, bachaki déjà na C. Pour na intérêt à bana. C'est un numéro là. Tiens. Le bas. C'est un numéro là. 09 21 375 pour bien. Bon, numéro en moi là, épinglé, hein. Ange de sol, partagez. On commence sur la kilo. Bon, to meka ko so la bandeko. Bas bandeko mibali. So likamboza, to lukaka tipo mutu mingo to kote la kaliboso bas je suis ezalakia. Bon, mon niveau mais la fin d'une chose que son commencement. So likamboza, to lo baka vérité. Peniel na Mike ekita ki mataki, mais un moment dans la vie déjà Peniel a avancé qui étant que maman, étant que mère au azana bana. Botali vidéo ya Peniel nga nana mwana. Botali vidéo ya Peniel. Mutu moko te maman moko te na mokili oza content. Oboti na mobali a douté na paternité ya mwana na ye. Surtout ceux qui conscience na yo. Et yebi ke Autriche yete que moi na naza ya ye. Parce que ma fille moussous to zaka peut-être pas à l'heure ya loyenge, mais au fond na biso peut-être oza plus sérieuse que ma fille on appelle ça a l'air très sérieuse. Bangonde ba hypocrite, bangonde ba bota ku bana batata moussous. Mobali a bala yo, to ke no na ka penye to zonga pa Mike. Mobali a bala yo, apese lombongo. Moboti moi liboso, moi mi balé. Ma promesse leki. Aïe kosenga Aden. Ce qui conscience n'est que tromper été, et que okoyine vino mobimba. Parce que ba mi bali basala bongo mingi pour ko faire chier ba basi. Nga dans le banaza mwana. Que mwana ngopo mwana za ngate. Ce qui conscience na yo ebinga chance papa mwana nga tam kolomo ko ta raisonnango pour no ko picoler suki ya mutu. A sengi basa la test à Aden et la kisi déjà que ozo douter na mwana wana tanga moni mwasi andimi na facilité nde komela ki soni ya koboya kokendo sa la test lelo lobby mais entre nous on va dire que mutu mo bala kyoto pour na bien pour penir la cause ya Mike Zem pour Michael Jackson mobali ya bongo awangani po da ko senga testa adene lo ko da ke owangani mwana onzi mateke mwana na yayo malgré ça toza ba biso na to kenda pote beto yebike ba poto za mboka mwasi Peniel andimi au moins po
tolobika na belema wana ka kobeta fimbu wana ataka vidéo au mwana lobaka que papa tu es méchant, papa frappé maman biso zo tomona ngo soki peine na kena ngo ke mwana era chada za so na 2 ans et demi so 3 ans so akena ngo na justice voici justice à Congo te o ba pesa magistrat so ipende na tango akala po justice pa Congo échanger na bona mukamate Mike akwa mukonzi bokanisi penda soki peine na kena ngo na justice ko na États-Unis Mike s'en sortir peut-être que non mais en la sima alors bien azana besoin ya Mike te pour peine à sur mobile na ye mobile peine a ma bête tout ça ma fanatique te Mike ambale ki mobile peine na kitoko te atelo da mobile na abwaka makande to linga ka mulai tout ça là noir c'est bon mobile peine atali ke bana ngai na koki pour na aja bana so pe Mike peine abi akota wa ki papa mususu ndeti zio ayebi Mike te aoyebaka ki wana papa na ye mais atali a Noël Chania wakamba congolais de père et de mère que un jour Shaddai to zio bako koma batu aboyi ba douter na nationalité bana na ye alobaka ke ba alakisa bana ke papa abino azalaka Mike na mbai au-delà de problème c'est bozaki nango to monaki da ke penye ataki ke ba bo kisna papa bana na ye ngai sérieusement personnellement direct ya Mike comme ça direct na bana na ye eza mabete mais makambo akoma ki wana nga personnellement na sepela ki nango te azaki ko accuser Peniel indirectement que a gagné alors qu'a gagné a quitté pour voir que Peniel n'est pas problématique neto lingato bimisel quoi une sorcière azan débat azan impulsif ou attaquer à zongisi mais azam mutu mabete ndo ngato lati c'est quoi yende couronne ya basa mabe na Congo non prévane batalusha aba bimisa ke moyibi bomonda suki si bango ya zane muta pièce contre pièce Peniel a posté Mike na bana fade pour azaki na même pas intention que bakobe bana frère Mike na bolingo nzambe bino ba pasteur bino faut voir ça bon exemple te nga répondre nga te il va ta camarade nga on répondre nga te nga na loba ba tout te pona loba na pelisa moto mais non loba question likambo eza to tsela ko bimisa Peniel le quoi Peniel la zandoki non frère Mike foye ba ke po batu na yo ou batu mokili est respecté Peniel fo yo muto la kisabatu ke wana mama mwana nga bo simba te bo toucher te parce que moi sinon c'était alinga muto à descendre ye. Mais la plupart des balles na biso ba africain ba congolais surtout ceux qui a boire na moi si on a moi ça avancé frère Mike Peniel avant dit Penya quoi na yemu Penya a posté même yona bana pour te faire voir que azo calculer yote azo déjà mobile ya kraka prenez-moi en États-Unis ali mobile appelle c'est bon on le kena kito côté yé pas les yote. Kongini ti frère oh tchaki wana na live wana ngai ton ke maman na sepele na ngote parce que na vie biloko mususu ce qui déjà bo avancer ko lukasu te ozong sabat na simo moi makambo ebimi na pourquoi oh yo moko mutu o pousser bateau parce que ceux qui au comment qui kaka moi avec mes enfants harmonie ce qui peut ni wana bat menge ba lobate pour d'amu penya la qui ça qui sagesse avec ça qui maturité a poster même yona bana et la qui c'est que Azara qui très contente souci maman nyos la rake papa a s'occuper na moi na attend financièrement te attend ma présence. Oui, alors bah qui dirait que wana oh il y a 15 jours parce que bah comment qu'on doit faire chier au fait bah tu comprendre que Peniel a silicara facilement et bah comment qu'on provoquer bah tout ni à ça moi nan bon et puis d'ailleurs quand ça moi la Mike en bas alors oui que moi na ben la chou na moi ya ce qui peut nani wana pourquoi na zio na Shaddai et ça les problèmes té
Frère Mike, yomoko siko mutu otumboli penyel et c'est pas bien. Omoni eloko olingo sa onga yebi yango. Olinga, osala, oso alime penyel na se boye, oluka bo bongisa parce que frère Mike, batu bakosaka yo. Bana wana baza ya yo. Et même batu bazora biso liboso ko kipe bana te, ko sa boye te, bango bana na bango bana kana bango balamuka kana bango, ki star ezana bana te. Frère Mike. Yo makambo komi wana na mama bana yo ata bwana justice même ceux qui peut gagner qui procès na respect kake fi o muta botelanga bana fi o muta na ebite peut-être bino na poto biso ala kisa ko ngandit nga na mwana akaka na 3 ans mais na lobango ko boko leleki ko bota na pasi parce que mutu mususu aboti akei mais mutu azoboko la butu moi mwana sala fièvre parce que bana ba ajo encore la mukabia comme na 14 heures rime bandi kosu koto ko boko le leki ko bota na pasi. Frère Mike si on regarde qui bande na yo ou au combat qui message moko Mike Kambay avec ses enfants et tout ba tata po wana na ba Adrienne ba linga ba se melete. Parce que yo mutu faut ça pour mo qu'il respecter Peniel. Ce qui le Peniel. Debora ba ke ayiba so pena saka Debora Lukau. Eza soli no. La kisi ke oso kipa ki na bien te wana ke na ko yiba. Donc et là au boni hémorragie oh yo mutu banjango et tu dois arrêter ça frère Mike nan comme banzambe oza ya ba camarade nanga. Na reconcilier le émission ma bête mais il faut pas faire ça. Bon, en tout cas peine la qui sagesse si a posté yo ana mobile ne la fait que mobile ne ebi ki oza papa ya bana na ye bon la relation ya po boza obligé oza ensemble bon ça boni bon ça boy koto kuna papa comportement mo ndenge koto kuna mama comportement mo ndenge poni bon ça boy. Pour ni boche bana bino na pati. Na lobi Peniel, boyebi ke Peniel kade mutakanda. Peniel kade mutu, o lobi na 12h azongi na 13h. Frère mec étant que pasteur. Est-ce que makambo sa ki lobi ma bena bino bozaka entouré na bata nyonso bosala ke zaka oui. Nyonso bozaka oui et amen ma bena bino yango wana. Bon lobby, au check no cas que moi avec mes enfants en train de balader ceux qui peuvent nini. Elle n'a créé problème té. Tant yo comme que la justice divine était. Pensez moi avocat les arranger mon zambe, les mon salaire pour boire que la Peniel jeton. Mais pourquoi? Ata Peniel ça m'a bé, faut yo bomba bo sota Peniel. Pour azana bana na yo. Pe bana wana bazaba na mikie. Vraiment numéro est dans épinglé ça bon comme to benga et que ça là vraiment bien bana wana baza bana na yo frère Mike le mal avec vous surtout mingi badadi bozana batwa lo bana bino noté bozana batuka o web sabino que c'est bon oh tu as bien fait donc nya sabino bolo bakeza malam mais c'est pas bien moi ni batu wana frère Mike na bandele lako posa le Mike posa na succès peut-être dans 30 ans 40 ans boza la té na mo bangé na peut-être ba ndo mutu bo simbo na nzete frère Mike nga yebi ke ozwa nga ndo makamna yebi ozwa ozana bozui l'église no kuto kipa mabonza te po yo moko ozana bozui o régler ma problème ba chaque dimanche au bimisa ata ba $2000 dans ce qui dans sa présence pour na o na problème o na problème frère Mike comment on dit que là-bas nos $325 ce qui fait $350 na bozui oyo zanango na bozui oyo zanango
paix, États-Unis, et France, te, bafutaka bana chaque fin du mois. Et ça Belgique, et ça Londres, te. Nga azana baninga na États-Unis. Frère mec, exacte que oza nangote. Mais na bozu onga na ebike yoza, otongi lelo buto moni ko sepeni na itongele otobuki nyoso pour evandi na se. Est-ce que au continue là-bas nos $350, $350? Pourquoi mi bali boza mabe? Mes frères Mike au kabate. Yango na ngai kutuko. Ah moi za tomboki papa moi na mais son a raisonné. Que oya ça que ça fois net fois 100. Te yana bat bana conscience et bi que malgré bazana moi cité ou bazate mais le quoi moi na nga za kuna fona s'occuper na moi na. États-Unis ba fout à classe. Frère Mike, chaque dimanche, au sac va dépenser plus de $2000 dans sa présence. Occupera ma bonne zate pour yo ozwa. Toi na Congo ah toko sana te frère Mike, mon frère Mike. Pendant 2018 élection ça ma Kinshasa frère Mike azwa. Wata ngosa bongo oli ngosa lokola so o ezanga bakisa. On se quoi juste aliam juste aliam bongo no ata sans fate moza mutema mabe comment yo koki ko lia comment ko kabela batu mususu comment ko ça va dépenser belé pour na bana mususu alors que pour na bana yo otala te oza mutema mabe nandenga so oza mutema mabe Josepha Chako la CPI na biso boza batu oya matu vu boka baka po ekende sango ke o kuna kabaka ngana osela sentiment frère Mike na bo osela lo makambo oyebi ke so na panza mabe mais na ninga kota ba vie privée batu te na ninga ba vie de foyer zaka très sensible na ninga kota la ngote surtout que ngamo ko pela na mwana ndito zaka boye muto za ba problème na ye mais frère Mike songa bi panda ba do panza ki o oyebi ke na so na no panza mais ils ont intérêt na ngate parce que boza obligé à kobongisa atteindre 10% pour la banda. Makam na loba na kosa te. Frère Mike Okabaka, oza mino okuto sala la fondation depuis etikala okoma ko luka esika nini okotiango. Po so baka tellement biloke beleke opeso lembi. Frère Mike so pesi na orphelinat. Mais bana bazangi, nzamba kontango te. Wana osa po mokilie mo osa po na nzambe te osa po na bi ngai nene ya. Nakoki ko lia tele ki nanga sangelo ko lia mais ko kawela batalibanda na ndenga mabete babila certaine bien ordonnée commence par soi-même. Frère Mike ezama be makasi makambo sala po yo moto pousser batu pe batata poso ki pe na ba nani wana si batu no baza sima bonga ebi mais évitez ça, évite ça. Na yoki a Laetitia Kafuku naza na posa koloba makambo frère Mike te naza na intérêt te ya ko ne naza boy na frère Mike na Peniel na yebi nde bande kwa frère Mike ke ya Peniel mais siko nga na lobaka te ka rapport mokimo mbeke na gauche puso to ke na gauche yango na bo saka ba ya rebelle ke mutesi no ke naza na zemba tnuso mawe na suka na ngote. Exact, ce pauvre frère Mike est un pasteur, n'a comment pasteur, n'a c'est non. Tous à la bateau. Est-ce que pendant peine dans on qui problématique n'est ni au soir dans où? Aposté frère Mike n'a banat. Frère Mike le quoi un pasteur. Est-ce que réaction réponse est une bon parce que bango ba pasteur ba bisa biso mutabe on à gauche, pesa à droite, à bêta. Bon, mon angate, na bon angate, na te pyjama. Moutassan à gauche, au PC droite. Ce qui frère Mike, discours na yé, l'obito titre, il y a direct na yé. Et ça qui, ah, merci Seigneur, je suis en balade avec mes fils, et tout. Est-ce qu'il y a ça un problème? Et ça, les problèmes, parce que comme les juges, et c'est le roi qui est, alors que c'est faux. Alors que c'est faux, tu fais pipi, gloire que je me pilote.
Attends, on va t'enlever. Bravo. Il fait pipi. Tu es gentil. Eza mabe. Ma pasteur. Toi vivaka te pona batu. Ma ben na biso ba congolais. Surtout batu ba ben ngaka te oleki. Yo lobi bien yonde. Non, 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 non. Frère Mike. Ndoza ya ba copine nanga. Toi ba africain. Wape ya nanga menga. Ata maman a botinga soit ça ma ben ba te. Wa maman nanga yom to ça ma ben. Oyambi. Allô? Téléphone on zambe bon supporter. Allô? Allô, bonsoir. Allô? Allô? Bonsoir. Ah, bonsoir. Ouais, maman. Néné. Oui. Allô, Néné. Oui, maman, non, yo kao. Néné, ovinga na poste frère Mike Kalambai. Na poste na yoka Sengo. Bonsoir, non, na pesi watambote. Bonsoir. Na yoka Sengo, ndi na moni babungisi tout ça Mike amona kabana, tout ça na mona ki Sengo, ndi bana bana manqué quoi. Mais elle salika live. Avant que na tala live à moi si. Elle a moni ka Loba non, maman. Pourquoi téléphone est bien? Ouais, non, yo kao. Ngana biponi na tiki soka na ba photo te na live oye mo atala kina bana. C'était très beau. Bana oye que ça na live ko bibilo na ye komona sikoyo grandi bato batindela bato balie batindeli nga lie oyo ya peniel natali so makampeniel adolinga bibe frère Mike aza hypocrite pourquoi azobi nani peniel mbisika yango wa kutu ya mutu mais quand même mwasi nayebisa biso bavérité na bato wana mwasi natosela biso quand même bavérité yesu alabanda na ye ka kibi ataki basendele c'était très beau komona ndenge wana live wana asali na ye biso naza choke nazomona ata mbino Pourquoi ya bino? Boza ba problème na ba famille na bino te. Boza problème benda boy moi na rideau et son c'est moi c'est na moi. Botika bongo frère Mike, je suis dessus de toi. Osali mabe. Titre na yo ezaki pona kolakisa ke na yebisa ki bino na ko gagner frère Mike o gagner penalty. Penya eloko esaliza motima bo mama o ngana za nango. Mama nyonso esa ke passe amona ke ba abandonner mwana e to papa ne ayebi mwana ti. Kutu zaka ke papa mwana za na voyage boza pe en bon terme. Mais ce qui a benga mwana to kotomoka o me fo benga mwana on fo ayeba ngongo na on fo otindela ki ba video ayebe longi na yo. Frère Mike osa ki star. Oh. Obeta penalty. Non, c'est pas bien. Kadinzinga na songi te. Botika ka bongo parce que mokimo bibelobi ke muto aza se moke kuna na suka yango nzamba oti ko confondre bino na makambo asemi. Nzamba confondre matebebe bozwa ka maile te likolo ya ba moko boito so bino bolobi déjà non, frère Mike aza nzambe te. Sika ino lunga no samu salako. Eba longo le pesa solo. Frère Mike aza nzambe te. Donc aza na ba défaut, aza na ba qualité. Oui, c'est quelqu'un de bien. Nena yoka kabasango ke akabaka. Mais frère Mike, c'est ko kabela kabata libanda. Bana os incapable yo kabela bonto moi so asopi makila pona yo. Même nzambo pambolote. Prière na yo faza la ke penyela za la bien pour aza maman bana o. Penyela pe prière na ata besoin ensemble te faza la bien pour oza papa bana et pour intérêt à bana. Parce que yo souhaité les penyel mabe. Frère Mike, attends comme président de la République. Babaka e abota na maso mo mutaliboma. Do yo pe e wando koleo na po.
ceux qui payent yo, ou comme ceux qui peuvent faire, toi comme une ata peignant comme une première dame ya Monaco, ceux qui payent ya Angleterre. Et qu'on donc, besoin d'intérêt, ata besoin ensemble, te, bocha paye pour na bana. Chacun de vous a prié pour la mort comme Moussou a avancé pour l'intérêt à bana. Surtout que peignant est na bana na yo. Frère Mike, ok, que c'est la garde totale ya bana. Obi passe les akako kabola maman na bana na ye, to na moi na ye. Numéro yango wana e, on a 090. On a épinglé un numéro. Frère Mike, arrête ça s'il te plaît, Yaya. Kota no mokili te na peki ça ko depuis tout ce temps kota la mokili. Bana wala bazaya yo. Pasteur Mike, o comment pasteur. O comment ko bati sa bato, so pe ko limita bato no mai. O sa mabeko. Tel intérêt bana. O bani bato nyoso balanda ko peut-être le bon na chambre na yo. O bani kitoko ozana dans 30 ans te. Frère Mike, c'est pas bien. Tika ko ça la bongo. Tika ko allumer peigner parce que des aboyeko, so vendre na mutu ebi comportement, ebi ke mutu so ba toucher koto et simba te bonga dans ça la boy. Au moins me so oh bo ça wana batna so ba yé bien. Et c'est pas bien. Nazan de quoi peigner te, na yebi peigner te, quoi pas ça mai. O mali. Na yebi peigner te, na yebi mutu moko ta yebi peigner, mais nazan mwasi et nazan la moine. Et frère Mike, histoire on a peigné déjà. On a mon encore. Histoire on a peigné déjà. Beaucoup de comment il y a un niveau que ah peigné la poster frère Mike ah peigné la frère Mike bâti na kimia à ta besoin de son ensemble té. Frère Mike s'est comporté local à mon Christ. Waouh à toi JBT. Tata po. Si vous avez Adrienne, vous êtes aussi française, qui est botika makambouana. Botika makambouana, peut-être que comment ça makambouana. Un petit peu frère Mike a batatindi bangote. Le corps m'a dit que Mike a d'abord fanatique et belé. Pour frère Mike, bassi balinga kebele. Qui a celui de côté lié, ton sali boye abonné, bah quoi comme mata. Bon, ça a un intérêt, il y a ma chaîne de nous, école Tamboro, mais besoin de détruire une famille mon cowboy. Pourquoi vous avez monté ma bé? Vous avez na basi. Famille ango, elle est qui va prendre pendant 2 ans. Bah comme dans le Luka Kimia, bino boye, n'a pas si une occasion, frère Mike. Numéro 09, bande kobo benga. Bon partagez, moi je n'en bas j'aime. Bon maintenant bah j'aime ah bah j'aime maison ça. Bon maintenant bah j'aime, bon maintenant bah j'aime ko. Comment on le baboye attends j'aime mon côté pas to carrément qui n'a 136 personnes. Nalina moi non bah j'aime. S'il vous plaît, bah j'aime. Nalina moi bah j'aime. Moi Nazaline Yvette. Yvette Kalombo Marabea. Ma boueza chérie. Tout va bien, Yvette. Je pose à moi. Tout le bakate parce que oaza yana biso oaza ndeko na biso oaza cousin na biso oh non. Oko sili sango. Eza mabe. Eza mabe bon partager bato peut baser en page faire mec bon que non ko identifier ceux qui batazaka na bango bakoka ko yebisa vérité te ayoka vérité pour ngai pe na liste no po cha bato kuna déjà bo cha ngate po ngalo na contre yo na contre yo te mais na yebisa kana lo baka vérité na lo baka vérité parce que ngai mo so nzaka nga soki so na sali mabe na ko s'excuser à la salle qui mabe biso so beto na erreur auto sala na vie. Mais ceux qui pensent que les parents malamu bon luka kimia pour na bana ngai lelo na condamné pénalité parce que pénel à la kisi moi ata azaka immature malaki c'est absolument sagesse mukie
Adèle la patronne, toi respecter pour te manquer respect wapi. Yon doza moi si on a un sentiment ya pasteur fanatique, attends on ça ma beza ma ben doza moi si. Bobo sina mobile wana yo ayoko wanga na mwana mibale. Conscience no bi ke mwana na mwana ye. Mobile ya makangu te. Ya makangu kutu so wanga ni to tombo kaka. Attends na zen moko elongwa na ngombe so atunyoka est-ce que ça yanga to petaka. Si comme mobile la to alliance abala vierge. Pour mon frère Mike me ça sur kabala perniel vierge. Abala vierge, obotele moi mi ba ya liboso ya mi ba ya wangani asengi test Aden. Oto lo bakate parce que ezu muninga. To mi lo bakato chepe na poke so que za ki yo peut-être le ça pur que peniel. Awangati omobali o abala yo ya makangu te. Asenga test Aden, c'est que on soupçonne ko trichaka. On soupçonne ko trompaka eh. Malgré ça, comme la justice. Après, on va parler avec ma vie. Bon, le terrain d'attente, attends pour l'intérêt, on dit mi. Titre, oh frère Mike, Tchaki, wana lobby, na vidéo, wana, na bon moto. Et ça, il va accuser Péniel indirectement. Tout ça, la battu, tout le battu parce que j'ai mon ninga. Non. Titre, oh frère Mike, Tchaki, wana. Juste Gigi, quand il n'a pas la dernière parole, est-ce qu'il a incriminé Péniel? J'ai jamais dit que Dieu a été au sein qui Aden. Pourquoi? Parce que les deux aboués, la liboso généralement, dans la famille, généralement, la liboso n'a mis balé bazaka, bakokanate. Ndenga na mona kaselonga. Moi, liboso, na famille, moi, liboso, ni qui toque makasi. Et bien, il est normal. Soit il y a liboso, il est normal. Il y a mis qui toque makasi. Bana, liboso, na mis balé, bakokanate. Bakokanakate généralement. Si koyo. Si on se teste à Aden, pourquoi le bac a mon abel de chou? Ah, frère Mike. Ok, tu peux peigner soit que dans votre abel de chou, mais le bac yo. Entre nous, attends aux yeux en gros. Mais au niveau abel de chou, frère Mike, on paye ça $300, ceux qui $700. Et je suis dessus de toi, yote. Parce que non, que chaque dimanche, mon église a frère Mike qui parle ma bonzate. Frère Mike, on s'en va dans la voiture. Que petit na yo moko boye au sombe lié pe voiture. Petit na moko boye au zolienda ko pesi garantie. Wana ba loso, wa sope na ndio za boye otika na sope na 500 ya loso, ba huile banine, ba makaya bu banine, on luka muta 5 ozo pesi. Mais bah non, ça va $700. Toi en France, tu es autobas qui va foutre à bana la fin du mois. Toi en États-Unis, il faut que moi te sur la mabé. Bon, n'a pas 2000 € dépenses à l'église cette semaine. Ce qui a 1000, attends 2000 euros. Na moi pour na bano. Attends payer la $100 dans ma ban. Abota bangot. Quand maintenant boutou yo zarate. Mwana la muka nzoto passe ndeti ngandi na koma boy mapeke koma nga pasi pour Stéphane so akeke apamba mina ndoto na nga bu e moko boy bo na kusu na zandu te parce que soki mona sali rim maman oza leste okoko bimate soki mona asali ta fièvre muki okoko bimate nyonso tu wana kama kwa motema be siko bolingi nini Péniel, allo bate avant d'année. Ce qu'on a bengue immature, ce qu'on a bengue que à ça peu impoli. Oh, pas impoli, te botika garder quoi na Adrienne. Na tata po, botika mwana bato bo bota ye. Ah, biso ton di mara offre Mike, il a so âge Péniel là bas 18 ans. Pour Mike azana mbongo, Mike azwa, mon frère Mike na lelo na ba frère. O te ba bazwa, eza Mike na Moïse lié. Ke bazwa ya somo.
moto abundisa bana ebongo na bacrèche akotisa nani na école privée vraiment il faut yoka soni nga komprendre te nde mibali oyoka soni moninga mobali atangiselo bana eza te ke ozangi me moninga mobali ozolo charge bana nokokango te niti nga na eza boye nokoka te moninga mwasi abanda olamuka achange mwana nanga kushe atiki kukushe achange ka nokoka te bonga moko nga mpe na basoto ya mama oko omoni naza boye okende poto Stéphane bosele makambo ayata dans 2 jours nakokende te loba nde nakenda sud nayebi ke nakei nozonga jour boye nakoya poto nayebi ke bien nanga eza aller retour mais kende okoluka vi obengisa mwana batika bana ba 10 ans 15 ans bakanga bana o bandoki na nsima papa moninga mobali otangiselo bana moninga mobali okenda bana no parc penye alobi juste naza na besoin bana nga seigneur nazoka passe na place à Penyel alobi bien nalingi te ke oye na décembre oye susu ti na septembre non donc baparent base sacrifier mpo na bana oyebi ke après 3 mois date on a ke lotala bana na bana bango pendant 2 semaines po bana baamukie ya kopesa bana affection yango Allô? Téléphone en gros. Allô? Maman, dis-moi volume, hein? Bonjour, dis-moi volume, ma TV, il y a télévision là-haut. Bonjour, maman, non, yo, quand l'homme ma case. Ouais. Je vais intervenir dans la live pour les autres salles. Ouais. Premièrement, nous sommes la base. Nous sommes na mobile. Les gens qui sont dans les réseaux sociaux, c'est pas aussi bien. Pour nous, non, yo quand maman loba batu pe ba yo quand. Ouais. Allô? Comment un père au comment tina ok comment un père au tina niveau la kusela mwana na yo ande yo lobi ke osala antenne oui et bon son ese mwana wana abimi mwana na yo koyo lobani peleka atika azwaka bana ani na charge azwi bana na ye eza na problème parce que nous sommes dans la banque, pourquoi ça va donc car et tout chaque bana na bino c'est pas bien. C'est pas ngala monyango na part na bien na part na pe bana bazami ki ko c'est bana ukutena bana kile bela bien bela kuku usali makambo tena bana ngo tout non pas ça té aussi makambo c'est OK ba mon ka frère qu'est-ce qui peut ba mon réseaux sociaux so qui tout qu'on a moi si total à bien mobile so moi si on ça la bêtise pas la faire qu'on a un frère pas la ça en tout cas vraiment na réaction na mon ma beka yango wana. OK, merci. Merci. OK. Bon partager, bobenga et ça bien parce que on a la carte à mingi te. Na lobby tant bosala bosenga ba aden wana. Bo qu'est-ce que kuna mwana ngabimi yo. Oyebsanga ni je suis désolé. Te oyebsanga que non, je voulais me rassurer. Oyebsanga ni. To okanisa ke penyela ko boya tango moni ke antimi na facilité okomo kimi. Apo ani ko sa pe muninga bonga botela obana. Obala ka vierge nde oyebisa biso tonzima ka yote. Frère Mike, c'est pas bien. Tika ko sa makamlo kwa ota mokili. Bata ba journaliste, bata ba page. Bo pesa bombo. Bo lia. Bo salir Penyel. Mais bon salir maman bana note.
Oh ça ma bé, yambalo yom to lequel pegnel ba problème. Tata po tika via pegnel. Tika via pegnel, yo za na vie na o heb sangate ke na foyer na famille na oza ba problème te. To yebi ke ya Mike bango moko babimisa ko na réseaux sociaux ngo biso peto comment on doit courage à koloba mais to tika bango na kimia pegnel on za mo amuki ano na goma na soki pe na mboka risque. Ba lusha kuna ba luke ba problème. Ah, Isaac Koyabi, tika makamwana papa Mike on dirait ni. Oh boniko, pour ni bossa makamga no kwa ba fanatique boy. Oh, bon ngabo bisa ba to ba lo comme que oh to lo ba ki osaki. Oh, botika bongo. Botika bongo, on dirait que Peñel on dirait que tout ça c'est le passé, ça date de 2 ans passé dans ma boyana. Faut pas Luka ba avancer. Ba continuer ka te ke ba on dirait que ba ça ki boy non. Et moi so ba na ba ko ba parents faut to Luka to avancer. Oh. Nalobi ya Mika sali nini? Mika senga test à Aden. Fanny Rose, so poza moi so za mobile. So za moi si yo linga mobile mo bala ma kangute. Nalobi toza kuto emso mana mutu mo bo ko seka na za zemi. Sa cheka yanga. O pété. Wa kutu ya blague. Siko mobile ya balio, ozuze minanda kalibala ake ko sengelo test à Aden. Malgré ça, on dit que mon n'est pas là. Pour plus passer un jour de bain, puis on dit nous avons besoin de la peine. Tout ça d'abord, mon bal nous s'est retrouvé. On comprend la carrière. On dit ma côté, il y a des moutons dans on comment on regrette tant qu'il y a des moutons qui sont peu qu'on couffe là. Allô, Ozangi Susu. Au moins, peut-être que comprendre faire pour salir. La tête à ADN, la différence à bana, mon cousin pembe, mon cousin mwindu. Maintenant, la différence à bana est à la elote. Mwinga na bana 5. Bana nga 4. Ni bango baza mwindu makasi. Mwana nga moka katikati. Baza pembe. Papa, maman, frère Mike encore ma te muzela maman encore ma bongo te. Pour frère Mike, aza moi pembe, allez, leko alandi azaka mwindu. C'est là. Pas trop qui me dit qu'on a un frère tout résumé mon dame. Peut-être qu'on a un lobby bon. Si quoi yo, on a un moko, aza pembe, ou les camons na nyos. Papa na bango, aza mwindu na penata mwindu. Mais ce que moi attends à comme cola, à comme une casco elongi, mélange à mon pardon. Et tant que va 2 ans, va 3 ans, ou va te que moi na biso. Et là peut-être en son affaire. Mais ils ont dit donc on parce que fille ata moi si na ya balaki bazaki na ndako ya ibete tant moi si les amis et bana ko tam ko bana ay ba ite il faut quand même asa mobile à calculer et tout sango na ouais na bio mi balé nene ya o ndako o go twa elo mo o sai na bomba na muto mo ka yo na nzambi be etant aussi bimi li bana nene ya batebe ba mo so le bana dife ou réparer dans mon monté. Et on doit pour ça parce que c'est ça. Ok, merci beaucoup, maman. Merci beaucoup, maman. Ngai écoute, maman, bana o abimé longo. Ba liboso na beba kokanate. Fanny Rose, aujourd'hui autant à exposé na ivoirien. Pour ivoirien, on t'a foutu là-bas na classe. Ivoirien ça la frère Mike ça la té. Pour frère Mike na mbongo no soza lango. Na bi bozo ivoirien mais peut-être frère Mike encore les kay na mbongo. Pour frère Mike a joie depuis 2018, a joie ma casse. À ce qui parle là-bas là réellement, dans $350. Pour Annie. Pour Nanine. Si vous avez ivoirien, vous devez s'occuper de la banane. Il faut flatter ivoirien. Pour la tête, il banane, basa pe banane. Pour y avoir une bonne couche.
tela ba mapasa msuwa za bakokana tenga za ba fuma na ifasiki mamisa na mamicho mapasa mama moko papa moko mapasa bakokana te mamicho mesko omona mamicho azwa ba papa ba mususu bakokana mamicho mamisa papa ba mususu bakokana mamisa omo kuto mamisa ifaki yondo za lipasa na o me omo aye kutu mama mususu baba kaju na kotika bilobe la tenwa na basolo makana loba kutu bino yebi kena longo le bele boyebi kena longo le bele na yo ka soni boyebi kena longo le bele na yo ka soni botika nga na vanda alinga kota vi pe ba to na koti na o pe na koti te na lobi ka ke na fa Mike azala sage matea o matea ka biso baza bata liboso yo salela ngo c'est-à-dire frère Mike soki oh yo muto poussa on peut peigner la qui c'est biso ta maturité babi akaju peigner zozotin Mike ndeno azu confirmer te peigner azo da mobali ya bwa kama kitoko penza ndeto lingaka wano kosi yaya wano kosi baba tu peux babi akaju o kosi so bi peigner à tout l'été le marché peigner à tout l'été comment que peigner la moins sérieux c'est tant azu asa pe hypocrite c'est tant azu moi mobali makela bani que la so que copain na nga ye pas ça mukolo donc frère Mike tika peigner kimia po ba tous bolando o so peigner bi amemo ba na pas juger na ba preuve aza nango parce que ta vidéo oyo j'adore alobaki papa est méchant papa tape maman siko wana su peigner mutu aba afongola mbanga c'est pas bien frère Mike osali mabe kati na lobaki ke zioza mwana te bona senga test ADN ko senga test ADN elle ya ko loba nyoso yo moda papa o abiki o kanzi ya mwasne mabete biso ko basenta biso me ba senga biso test ADN te to yo kata te ke zaki kiteke mateke zongaki vous fallait un split ko en tout cas c'est pas bien frère Mike oza mosa nzambe se comporter le quoi moi na nzambe se comporter le quoi moi na nzambe se comporter le quoi moi na nzambe ko lande ba to kwa babi akaju o ta ko sa yo so pesa faux contre ba to na frère Mike bo éviter ngai botika bonga zanga contre femme Mike te pozo ya ba copine nanga ata ya ba to na zakana bango mais na olinga te akoya na mbeba parce que lobby bana yona ba kokoko mabato pour bazo a raison reste forte reste toi Fanny Rose, na bimisa kombo na solo. Évitez nga toi ba camarade. Bye bye. Na kati na ngai, que Dieu vous bénisse. Ouais, non. Qui est là? Oh, que Dieu vous bénisse. Pour tout écouter, là. Je dois prier et dormir. Hein?